pasteur Marcelo azoté na histoire ya Jacob et Esaü tant azoté après ce verset ya Genèse 27 ton azui na fungoli ka Bible na bandi kotanga miso nange fungwami donc miso nange fungami na verset où pasteur Marcelo pesaki babengisa biso to lepende ezala kaka to zonga na ndako avant ko bima na cuisine na bango na moni likola mesa batiaki biloko so tango batiaki biloko bo biloko bino botia na mesa te tango bapesi babina lingoli yango zona okaske nango na zupe biloko na kei nango tango na kei nango ezaki samedi dimanche na zupe biloko na tia na mesa na bandi kolia na sisi kolia biloko ekomi na butu na kasa na butu nzoto nanga elembi na bandi ko sentir bolembu lenzi ekoki nazo ko telema te nga mutu na ko bondela moyena bondela ezate esali 2 jours na ko telema te na ozo pe makasa obenga pe ambulance pété na vandi na loboko akiti siko lokola ke na vandi na loboko akiti nzenge nzambe yo avandia na bandi siko kotuna nzambe siko nzambe yebisa ngai sero ndenga zoyemba batalela kase yo yawe kolo Yesu makomino elobi bitumbeza yo kasi elonga ya ngai makomino elobi bitumbeza yo kasi elonga ya ngai bakobundisa ngai kasi bakolonganga te pona za ya Jésus bakobundisa ngai kasi bakolonganga te pona za ya yo ozali nzambe yo bundelaka ngai ozali nzambe yo longisaka ngai yango nalobi yo mosantu itumba ya butu pe na moyise yo yango nalobi yo bundela ngai nalonga. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Un grand merci à vous tous qui êtes connectés sur notre meilleure chaîne, La Voix Céleste Ntela Lula. Et c'est ka bonzambe et kitara loye mon namalo na misala bonzambe na bonzambe Lola. Ezo futa simananto ya koloba kentamba boto kwaye. Lisusu wapi na manso azo saela biso elongo na pasteur Feza Misia. La bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich. Na filo mukwaya motema bivin c'est de homo depuis Londres. Pe na maman Gisèle Lukelo motema papa Emmanuel na Boston mama mami mbunga motema papa Blaise mbunga nzamba Lola amona bino bonzambe na bonzambe Yesu nde mosu qui s'est bien aimé dans les Seigneur toujours na cadre à informer bino le londela ya Lola et Yamina bien aimé dans les Seigneur c'est pour la première fois que allera na émission na biso maman na biso la servante de l'Éternel maman Esther c'est avec elle que nous allons nous entretenir tout au long de cette émission Nzela et à Lola bien aimé dans les Seigneur tozo kota tomero kitaki bonzambe na loye mo pe na maloba en tout cas tozana awa maman Esther shalom la servante de Dieu. Shalom papa Alvin. Ça va maman? Nangolanza. Bonikin ça va? Ndenga izala kati. Ndenga izala. Ah au mesana na déjà na koya. Non, depuis qu'il a déjà 19 ans. 19 ans. Ezamboka nangai. Wow. Nandimi on karandenge izala. Maman Esther on matisa ma voix na bande obazola no c'est pour la première fois. Maman Esther et lilo bani ko lo bana bango obazola ndayo. Na pesi nzambe merci pour ya permettre biso to le kana plateau ya papa Alvin Beya. Nzamba zo lokumu na pesi bandiko nyonso bakolanda pe obakolanda biso tika nzambe wana apesa bango oyo nyonso to bakoki kozwa na nzela émission oyo na banzembo na maloba na nyonso to kosala epesa nzambe gloire tika nzamba pambola bango. Maman Esther chante de l'Éternel. Où tu es en Suisse, maman? Oui, na Suisse. Où tu es en Suisse? 19 ans, Libana Yamboka. Toi, mais on a un pas en arrière. Et l'oronine s'est passé et poussé peut-être et motivé le lozon en amour à 19 ans après. Parce que naïka kosala musala onzamba pesi tant onzamba pesi ministère ezala te pour souka na 4 points car ya mboko yo zali mais pour ezala monde entier donc c'est ça que yango naye on a ko talisa bana nzambe oyo nzambe ayebi na kosala na bomo inanga nde na ko présenter yango liboso bana nzambe. Ah depuis ka nzambe na pesa ki yo ministère te apesika ano nde esengele yo ya depuis ka nyonso nous a non mokili.
Nzambe na benga kiyote. Non non non. Nzambe tango abengaka, ako benga yo bandi ko sambela. Mais Paul baki bandi ministère ya na temps. Ah bon. Donc na bandi ko sambela banda kala na Congo avant na kende na 1999, na banda ko sambela mais na 2015 après ma délivrance, Nzamba lo balanga siko bandi ministère. De tona kinga na tuni Nzambe oh banda kala so na yembaka na zaki na ministère te. Mais alobi maintenant de bandi ministère. Donc c'est ça que yango. Maman beti li solo lobi que depuis 1999 au banda ko sambela. Ouais. Mais oyo ko zo délivrance na 2015. Ouais. Par là, ozo embrouiller biso mke. Parce que nazala témoignage mo ya makasi ya munene mais le quoi toye penza pona yango te. Yango na lobi kaka pona ko pour comprendre selon si j'ai de retourner. Ok, merci beaucoup maman. Avant que tu côté na mozindo ya masona biso maman o kitsa biso ko kitsa biso non ki bonzambe na loyer mo ba découvrir maman Esther est-ce que ça y est to ezayete hein et puis to ko ba masona na biso quoi. Ok, merci papa. Esprit de Dieu. Esprit de Dieu descend sur nous. Saint-Esprit souffle de tout vent. Car c'est toi notre consolateur. Car c'est toi notre libérateur. Esprit de Dieu descend sur nous. Saint-Esprit souffle de tout vent. Car c'est toi notre consolateur, car c'est toi notre libérateur. Remplis nos vies de ta puissance, pour nous donner ta victoire. Inonde nos cœurs de ton onction, pour rendre capable, Esprit Saint. Remplis nos vies de ta puissance pour nous donner ta victoire. Il nos cœurs de ton onction pour rendre capable, Esprit Saint. Papa nanga inabelele yo bundela nga etumba oyo soki yote nakokite yo makasi ngai nanzimela papa nanga inabelele yo bundela nga etumba oyo soki yote nakokite yo makasi ngai nanzimela Sana po sana yo molimo na Nzambe tolingi tomona yo makasi ya basantu kita ebe yosala opesa elonga yo molimo mosantu elonga ya basantu tozana posa na yo Yesu tozana posa na yo molimo na Nzambe tolingi tomona yo Yawe tolingi tomona yo makasi ya basantu kita osalela biso ngolu Yawe osala ekala bosanta opesa elonga yo molimo mosantu elonga
On a chanté rocher des âges, Emmanuel, Dieu parmi nous. On a crié, Esprit de Dieu, Saint-Esprit, souffle de tout vent. On a chanté, rocher des âges, Emmanuel, Dieu parmi nous. On a crié, Esprit de Dieu, Saint-Esprit, souffle de tout vent. Car c'est toi notre consolateur, car c'est toi notre libérateur. Alléluia. Merci le Saint-Esprit de Dieu, alléluia. Merci Jésus. La Bible dit sans toi nous ne pouvons rien faire, Jésus. Alléluia. Celui qui a la parole de la vie, c'est toi, l'unique et le véritable. Alléluia. Merci le Saint-Esprit, l'ami fidèle. Mon associé, c'est toi. Alléluia. Merci Jésus. Alléluia. Souffle de tout vent. C'est bon, papa, merci. Voilà, Bonzambe, les Ofuta. Maman, Esprit de Dieu. Message nous transmettre par là. Parce que la Bible dit, la Bible dit dans Jean 6, 63, c'est l'esprit qui vivifie. La chair ne sera rien. Dans les autres, ils ont une enveloppe. Donc, ils ont une carte de biso, donc, sans l'esprit de Dieu, ata mutazo lo bake, na yebin zambe, so kana molimo na nzambe te, royaume ya nzambe zo partenir na été. Donc, yango na yeba ki Saint-Esprit on nzamba inspiré na nzembo oyo. Na yebi que l'esprit de Dieu, na yebi que dans la parole il y a l'esprit et vie. Donc, car il y a l'esprit est là, il y a la vie est là. Donc, c'est ça. Comme Dieu, il a transporté Ézéchiel dans les ossements desséchés. Donc, c'est l'esprit qui a donné la vie. Même si Sangisa qui miku apo ekoma ezongi sanzoto, mais alobaki ka moli monde sanini ekota. Donc c'est ça qui pour moto comme la vie sous. Vraiment, en réalité, à l'homme c'est l'esprit dit la Bible. Amen. Maman, toujours dans quatre émissions, au bétili so que tant moment où Kenza m'a bengo dans ministère, ça là encore ko yembela ye, mais il y a d'autres personnes où Kenza qui a bandi na ye aye ba royemba ami kotisi na ko ko yembela nzambe nem Bible zo senga non. Est-ce que Seigneur ko zo ka appel avant que ko mo yembela ye? Oui, pose appel parce que nzambe mutabenga rati. Abisoki ya bengite wa ko benga bengi na pamba. Do fonzamba benga yo tonga bengi yo pe alobina yo kende. So nzamba ko bengo mais so ka pression zelate. Tonga zo bano kende ezana eloko ya pression pour que nous transmettre dans le peuple et le bico que nous puissions savoir. Mais la Bible c'est sa permission que aller partout faire de toutes les nations mes disciples non? Mais aller partout on est dans mon tout foi yambaye sur tant que Seigneur Sauveur. Alobini que a possible ce pouvoir de devenir enfant de Dieu pour na moto à réussir to ayambiye sur tant que Seigneur Sauveur. Nda komi mo na nzambe moto so mo na nzambe te. Parlons le banini. Oui moto so mo na nzambe te to na créature. Toi na moi na nzambe oya koti na kati ya bonzambe pour comme ko partenir azo demeurer abi celui qui demeure dans ma parole il ne verra jamais la mort donc muto azo demeurer na kati ya bonzambe nde wana oya yebi. Quand tu demeures déjà dans sa parole maman est-ce que sengelo ozelaka oyoka voya nzambe ke na tinyo comme musicien ou comme parce que bele bazo yembela nzambe batika ko zo pete. Oui, kozala moi na nzambe na kozala servante ou serviteur c'est eza le moté papa. Ok, pardon, la différence entre yo, chantre de l'éternel, chantre ok, yo kanzambe din va audible. Bon, parce que ngai oyo nakolo ba pona ngai on a betaki solo awa ke il y a longtemps que na yeba kinzambe. Mais na bana pe ko sa musala na awa tant na zo yemba batu pe bazoko bondela au moins na pe église ke batu bazoko ta présence nzambe. Na longo ana ke na poto. Na yembela pe nzambe batu bazo bondela. Mais ça qui n'est l'euro moko, eux ben éco ça là que ministère est kendete. Et ça qu'il fallait dans le Canada délivrance. Oh le Canada délivrance, yo yembila déjà nous en parlons, ils ont confirmé que il y a d'autres bassins dans mais ba chanter comme ça bazo yembila mais bazo vivre dans masumu. Oui. Ils ont reconnaître les bossa caméra que pendant que bana ko yembila nzambe. Oui. Ozo yema na église bandeko bazo ko na présence ya nzambe mais ozalaki na double vie au bana ko ça en cachette. To ko lo baté double vie.
tant la zone délivrance c'est ça délivrance tous à la clé bande balanda biso hein délivrance délivre na makamobo donc aux salés aux anet ba pharisien na ba scribe oh Jésus azolo ba que non ba yebi lilo ba yanzabe très bien mais bazo en pratique faites ce qu'ils vous disent mais ne faites pas ce qu'ils font basé en double vie parce que tant dans le bano ils avaient maté moi je monene mais le col na yepe tant que ozo le kaka nazo le ka donc na ba ke nazala ki ko yembela nzambe mais nazala ki lié wana na ba loi ya famille nazala ki lié na makambo papa mais quand aider biso bible zo ba ke o ba ye kat na nkolo ba ko ba nouvelle créature et ça là qui les choses OK vas-y qui nzambe ko benga yo ayebi pourquoi alongolo tam sous place wana mais po okoma na makambo ya zoloba po eloko mo fo salama nzela mo fo salama ozomona akobengo tam sous po a épargner yo na makambo boye mais po okoma servante po okoma o nzamba otinda po oleka na nzela o nzamba alingi po alongola yo na nyonso yo zalaki nango po apesa mission au sala papa ozoye milanzambe na église ozalaki délivré te oui vini no bana commune oyo yebi ko ozalaki délivré te nakolo ba vie nakolo ba tango muto azalié okotamba na banga nzambe te oui okotamba na banga nzambe te muto talo ba keno nazaki obondela na ko banga nzambe te tango nazalié na ba loi o ekanga kinga na ko banga nzambe te na otambola ndenge ba loi wana ezotindanga na tambola mais là ni bana ko tinda ke tango zo yembela liboso à église ozo modéré bande o baso lela donc eko ozala donc eko ozala ozana don mais don wana dam sezo suka kaka na église mais ekoki ko traverser te eko kende te eko ozala te o sentir liberté mo ya don o nzamba pesio mais parce que ozaka kaka lié donc nzamba ko ozwana yo atie wana pesio likaba oyemba mais po okoma bisika o ya lobito okoma o ya lingi ozala donc faut les kana na délivrance OK maman oh ce que OK il va ya nzambe na ndoto na vision na conviction que abengyo na musala ngo comment oui ezaki na jour moko na vandi na uti ko tika bana na classe to na zongi lokweza ka ezaki habitude nga so na tongo naza ko tia na tara déjà ba adoration na télévision mais na YouTube naza ko yemba nanga na kila nzembo mo naza ko linga mingi nzembo ya sœur Mika Mukeba zana nzembo mo wana so na bien souteme yana nzembo yana nzembo mo ezaki na azoloba eloko etika kinga azoloba sol akomi Paul azoba sol akomi Paul siko ngai docteur abakeza délivrance ngai na banda comprendre parole ya nzambe te vous comprenez ngiso banda comprendre na ndo comprendre parole ya nzambe te eloko banda osala nga pasi yango wana na yembaka bien partout na kendaka na ba bengisa ngapi mais parole nde eloko banda banda comprendre ngo te so un jour on a vendu na hôtel ndeko wana na zo bondela ndo sepende azo yemba na zo bondela et comme na bomambo na bondela vraiment et comme na mwambo na okila kati nanga ndire mutolo bananga na zeka ngamo na salon na zui télécommande nga na tie pause to na tie pause na vandi na loboko ya kiti siko lokola ke na vandi na loboko ya kiti ndire nzambe yo avandi hapo na bani siko kutuna nzambe siko nzambe yebi sangai sero ndenga zo yemba lokwa nga comprendre la parole ya nzambe te mais eloko toucher nga pa lobi ke sol akomi Paul siko yo akomi Paul ngo na ndenge nini siko ndeko ndenga zo yemba ma sœur Mika Mukeba ndenga zo yemba est-ce que ayoyemba po na sagesse oyo azana yango azoyemba po yonde muto inspiré banzembo oyo azoyemba po banzembo azoyembe uti na kati ya parole ya nzambe papa Alvin dans les jours là on a yoka ke bato lobi ke nzamba lobaka litoyi na ngamba moko efongwami nzambe abandi koloba les jours là j'ai compris que Dieu a lobaka abandi koloba na ngai non eza na kati ya maloba na nga ndenge azoyemba wana eza na parole siko ngai olina tuna pe nzambe na mitu wana ko na yoki alobi naloba ke ngai o pe na kopena na parole te siko tango lobi na nga na parole nga na kosala ndenge po na yeba pe parole yango na telemika na ndako na bandi ko baluka na ndako na bandi ko sauter na bandi ko seka na bandi ko sepela sans que na tuna nzambe ki na yeba ondeni mais eloko tikenga ka po nzambe alobi na yoki nzambe donc nde sengo na ngeza ki wana donc elekaki même pas un mois nde salaki ke na kendaki bon na ko ba na kenda na ndako moko ba bengisa biso to lepende ezala kaka donc to zonga na ndako avant ko bima na cuisine na bango na moni likola mesa batiaki biloko so tango batoki biloko na po bo biloko bino botsana mesa te tango ba pesi ba bidanga oh lingoli yango zwana okaske nango
nazwi mpe biloko nakei nango ntango nakei nango ezalaki samedi dimanche nazwi biloko natia na mesa na ebandi kolia nasisi kolia biloko ekomi na butu na kati ya butu nzoto na nga elembi nabandi kosentir bolembu lundi ekoki nazokoko kotelema te nga moto nalinga kobondela moye nabondela eza te esali 2 jours nakoka kotelema te nazwa mpe makasi ya kobenga mpe baambulance mpe te donc nazolalaka après nayebisi mobali na ngai na bino kende oyebisa paster aya ata soki oya retard aza te otikela ata lettre na se ya porte na bango ntango mpe paster aye so na 22 heures abandi mpe prière ntango abandi prière nakwei kokwea nakwei nde baesprit ebandi koloba na kati na nga baesprit ya bakoko mibale ebandi koloba na kati na nga moko mobali na nga ayebaki kombo wana mais moko ayebaki kombo na ye te donc ntango esili délivrance nde passe na biloko oyo moko mobali nozalaki awa yo nde moto koexplike malamu ale ye ntango ezalaki takei na ye mobali na nga atuni nga eloko esalaki atuna kaka kombo oyo ayebaki wana te abi kobetelanga lisolo ya kombo te aza nani donc nazalaki étonné ya koyoka kombo na monoko na ye abita makambo eleki ata makambo eleki awa donc après une semaine nde namoni nini nazotanga bible ebandaki koyoka paster mo azoteya ezalaki paster Marcelo azoteya na histoire ya Jacob et Esaü ntango azoteya apesi verset ya Genèse 27 to nazwi nafungoli ka bible nabandi kotanga miso nange efungwami donc miso nange efungwami na verset oyo paster Marcelo apesaki miso nange efungwami nabandi siko comprendre histoire nyonso to ezalaki na kati ya selon ndenge apesaki verset nabi oh nzambe nde osalaka makambo donc ezalaki étonné na temi nabandi kobondela nzambe nabandi komisa nzambe donc ekoleka esu une semaine nde abandi koinspire nga banzembo oyo omoni lelo na yembi grâce à grâce. Merci beaucoup maman. Esther ozali na parcours na nzambe ya lola. Moi bo loyembo lisusu maman parce que vous découvrir nde album omemeli biso. Amen. Et ça la biso bien makasi. Epai na yo yo nde mosantu yango na ye epai na yo kobakanga mosika te yango na ye epai na yo oyo nde mokangoli na nga yeso yo Les ennemis se lèvent balingi babebisa oya motu ya otakati na ngai babosani na bombama na oya kufane kuluswa sekwa po na ngai asopa makila na ye yango lelo ngai nakangolame oyo bolingo monene yeso yo naluki yo kolo na ngai mosantu na ngai ngai namoni yo kolo na ngai na bomoi na ngai ozali nzambe obundelaka ngai ozali nzambe olongisaka ngai yango nalobi ye yo mosantu bitumba ya butu mpe na moyise yo yango nalobi ye Alléluia. Makomi nelobi bitumba eza ya yo kasi elonga ya ngai bakobundisa ngai kasi bakolonganga te mpo naza ya yo makomi nelobi bitumba eza ya yo kasi elonga ya ngai bakobundisa ngai kasi bakolonganga te mpo naza ya yo ozali nzambe obundelaka ngai
ozali nzambe olongisaka ngai yango nalobi yo mosantu na ngai bitumba ya butu na moise yo yango nalobi batelike pana yo molongisa bitumba ngolo Yesu batalelaka se yo yawe ngolo Yesu makomi na elobi bitumba eza ya yo kasi elonga ya ngai makomi elobi bitumba eza ya yo kasi elonga ya ngai bakobundisa ngai kasi bakolonganga te mpona eza ya Jésus bakobundisa ngai kasi bakolonganga te mpona eza ya yo ozali nzambe yobundelaka ngai ozali nzambe yolongisaka ngai yango nalobi yo mosantu bitumba ya butu mpe na moyise yo yango nalobi yobundela ngai nalonga nombreux mes ennemis, les regards sont fixés vers toi, oh ma banne. Nabamanini, Kolo Yesu Azali, Sabbath. Amen. Bonzambe, Lola, Ezofuta. Mon mystère. Amen. Obi que nous sommes montés au convaincre. Na nimisiko ndeke ozu à peine. Mais bande wana da bayaka romi coach saka na musique ya bonzambe boy. Félicitations pour Nzembo maman. Titre non nini? Bondela na longa. OK, olobi que ozali elonga ya bayenyo surtout bataille là. OK, parlo lingo lobanini. Eza na ba misu bataille la Nzambe mais ti lolo bazomuna loboko ya Nzambe te. Donc c'est que bazo bondela bien te parce que alobi mutu te ko ya pa na Nzamba zonga ndenga yaki. Mais oui. Maman olobi parce que bazo bondela bien te. Na ko pesa pega verset musu na. Oui, alobi que so zo sengo zo zoate c'est que zo bondela mal. Merci elenga maman. Toujours na kati ya Bible, papa Max Azana. Eza na ndeko mo na Bible, asala nza na komo ya Paul. Paul a donné Echad. Bible zo ba que Paul a prié en plusieurs reprises. A-t-il une réponse favorable de la part du Seigneur. Et deuxièmement, tout le monde peut comment toujours na katabina comme Jérémie. Que pourquoi ma souffrance était continuelle. C'est que mon père bana au bon de la bien tenant ba Paul. Pour na Jérémie, mais Nzamba qui ko yebisaye puis place de souffrance zo uta non. Alors pour na Paul. Le gars a prié, Mbalanamba a eu réponse favorable. C'est qu'il a prié qui peut bien te. Non. Paul, vraiment, histoire, il y a Paul, son moutabi a tant angoté, c'est qu'il a eu la Bible bien te. Ok. Mais tu as la Bible bien expliqué, Bisso. Tant on a zo le ban à Bible, il n'a aucun qui ne découvre dans le Bible, seul a commis Paul. Donc, Yangwana, il n'a eu que côté vraiment l'histoire, il y a pour comprendre Paul, il y a le bani. On a vu à Paul, Bisson, c'est une histoire, il y a Zalaki, maîtrière, Zalaki, Koboma, Zalaki, Sal. Tant on zamba, il y a qui apparaître dans la route à Damas. Pour benga Paul. Donc, yango moni Paul là-bas qui nini. Ce n'est pas moi qui vis. C'est Christ qui vit. Qui vit en moi. Donc, ayeko na Philippiens 3 le bini. Tout ce qui était vil, tout ce qui était précieux, tout ce qui était comme un gain, mais je les considère comme la boue à cause de l'excellence. Il y a qu'à gagner parole en Nzambe. Donc, Nzamba ko benga yo ezaka te po le koza na kunki. Pour ça le ngoli kunki ndé ngola saki azana yo. Oh déjà c'est là Paul les qui monene. Pour ni Paul a changé qui langage a dit que ce n'est pas moi qui vis. C'est Christ qui vit en moi. Ndé ni ba démon wala ba ki to yebi Paul to yebi Jésus. Ah pour azaki na Nzambe. Donc c'est so ou aluki motema na mo baluki Nzambe au mona Nzambe papa. To yebi Paul to yebi Jésus. Mais côté ya ba misu balobi ke bango ba yebi. C'est que na ba misu pe ba tamola na komo ya Nzambe mais Nzambe yebi bango. Ayi bango te.
po démon alobaki na yebi papa Alvin na yebi Yesu ya sambelaka et nous bateke balobaki teke ba yebi Paul mais ba yebi Christ oyo avandi na kati ya Paul donc c'est ça que ba Christ ye Paul azaki na Christ. OK amandze mo message clé na ngwezani yango na lobi o ezan nzembo oyo tango na habitant besoin de délivrance. Oui. OK tango na zu délivrance nzembo ali bosso na lala kiton na lali na lamuki na ngina vanda pona na banda ko sambela nde na yoki nzembo ezoyemba vraiment nezoyemba tango ezoyemba na o nzembo ya nani mais ezoyemba na 8 ans na bonde mais nzembo elongwa te ti na bimi na salon nzembo ezoyemba ka de na zui iPad danga na bandi ko enregistrer donc c'est ça nzembo ali bosso nzamba banda ko félicitations vraiment en tout cas. Je suis convaincu dans le Yembo. En tout cas, félicitations. Je crois que nous avons la promotion très bien. Et maman, toujours dans la 4e émission, quand vous avez un message que vous n'avez pas dans le colo, on s'est posé la question que les musiciens basés belé et dans le colo et dans mon nene, au Kobanawa, au Sukawa, message d'assurance, nous avons appelé ça pour que autant de yango quoi. Message de Zala qui. Il y a Jean-Louis Trandé. Vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Donc, il y a la vérité. Wana, yango esali keke kangolanga. D'autant on zamba pesinga na yebi que vérité en Zambé, nde muto memanga, parole nde muto tambusa biso. Donc c'est ça qui yango nde assurance tant abiki na zana yo, abi ne crains rien, je suis avec toi. Donc c'est ça qui tant ngazo ko asiringa na parole na ye, donc ko nazo mona pe o alobaki na ngezo ko kisama. Mais dans la bande musu OK ba komi na suka mama ba yekilo yembo kitoko nzambe bundelanga na longa mais bana ba situation mo d'ici depuis papa na ko prier situation na bango échangera terrassé par la maladie bana ba cancer depuis ba kena poto que depuis bazana na kini ba dossier za bazwa misala te rien ne marche malgré que bazoluka et le nzambe lo ni ko lo bana bango na ko lo bana bango to ya ko luka nzambe te pona musala pona mbongo pona libala pona bana non to luka nzambe pona éternité mais malgré cela Pierre a posé qui kolo mutuna wana mama kolo alo ibolu kana liboso wayo mais nyon misusu wana epesa bila kwa matame le zola na yesu to ozwa nini oui ba Pierre batunaki mais alobi ni soki on oya ko abandonner nyonso alandi ngai alors royaume na parole ya nzambe papa Alvin ena nyonso ezandi muto comprendre parole ya nzambe na ba révélation donc parfois tout temps en bible tout temps ngolo kwa journaux tout temps ngolo ko la revue tout temps ngolo ko le romo OK parole ya nzambe batanga ngolo ko la lettre mo batindeli ote parole ya nzambe yana na réalité parce qu'il y a la vérité donc parole ya nzambe za yemo ko nzambe abi au commencement était la parole était avec Dieu et la parole c'est lui-même Dieu. Donc si ça tango zotanga parole nzambe ko tanga ngote mbangu o ba ko landaka ba monde ngezo kende alobi nini ni ko lo bani Saint-Esprit révéler nga pour la comprendre oyo le bel l'accès. Donc mingi na comprendre ba tanga bible na révélation te. Ah bon. Oui. Parce que honnête que ba o ba na ba situation ya passe ndena wutu lo bana yo et lo ni ko lo bana bon selon lo yemo wutu yemba na ko lo bana bango ke nzambe alingi biso nyonso nzambe na bosenga na biso bien aimé dans le Seigneur ndenge na yembi nzembo ezakaka tango nzambe asalenga ngolu ya ozwa délivrance a inspiré nga pe nzembo bundelanga na longa donc muto abundela biso ezaye moka nzambe ozoma alobi demandez il vous donnera donc c'est ce osengi akopesa yo mais ozosenga na motema nini foi ba cœur oyo ozosengela nzambe osenga nzambe te parce que bele basenga nzambe apesa ba misala bakoma na ba raison na église te parce que mikolo osala mingi parce que mikolo na ba makambe belé donc yango wana siko nzambe atala cœur oyo ozo demander na cœur nini. Donc c'est ça que on ne se voyait pas nzambe akozonga jamais le lenga yaki to luka nzambe po ye ndenzela yende éternité on ne se tira bien au pesa na biso. Merci. Merci beaucoup la servante de l'Éternel. Album il a combien de titres? 7. Izalina Esprit de Dieu, to solion de Dieu. Bundelanga na lunga ngolu donc quoi bande ko pena ba bien bete to na avec la 4 ngolu olobeli onka onyolo ba message ni pa ngolu parce que toujours vivre papa Alvin na ngolu muto ta ko loba kana lamuki na tongo na lo abeta to ke na lamuki ponga mona linga lamuka non to lamuki po nzamba lobi to lamuka ozomona
donc eza grâce que Dieu nous a fait ya komona journée ya lelo ya kozala na bomo nyonso tozosimba eza na oka grâce eza teke parce que nga na bondela mingi parce que nga na ogêner trop koleka baninga yango nde na omona te eza ngoluka nzambe asali biso. En tout cas, merci beaucoup maman et je viens pour t'adorer. Ouais. Ok. Loye mani toko yo waskoyo. Elohim, oh, je viens pour t'adorer. Ok, on y va. Au stade du choix entre les deux. Elohim. Nzambe ya lolai Ona moni tena na kufani na yo Ikolo pena se Eza tola kakane oza kumba Obungi na lokumu ya Naembeli yo Nzambe ya lolai Ona moni tena na kufani na yo Ikolo pena se Itatola babale oza komba Omongina lokumu ya Bakumisa bakonza mboka bato batunda bambongo bazwa eloko te bayembela basi pe bilamba babwatile oyi bazwa eloko te ngai nayembeli mokonza bakonzi yawe avandi na ngwende na kiti na ye ya bokonza likolo nani yango akolongola ye na kiti ye abongi na lokumu pe masanjoli ye mokela likolo pe na se mokela likolo pe na se bampaka bazowaka mitole bampaka bazowaka mitole balobi mosantu we aza nzambe oyi balobi mosantu we aza nzambe o nana kokani na yo obongi na nkembo eyi nana kokani na yo obongi na lokumu yeso yo haleluya Embeli yo Nzambe ya lolai Ona moni tena na kufani na yo Ikolo pena se Itatola kakane oza kumba Obongi na lokumu ya Naembeli yo Nzambe ya lolai Ona moni tena na kufani na yo Ikolo pena se Itatola kakane oza kumba Obongi na lokumu ya Elohim o nzambe nangu ya Elohim Nzambe nangu ya Elohim o nzambe nangu ya Elohim Nzambe nangu ya Elohim o nzambe nangu ya Elohim Nzambe nangu ya Elohim o nzambe nangu ya Elohim Nzambe nangu ya Amen. Amen. Merci beaucoup maman. Nzambe yangu ya message clé nini eza na Elohim. Ami bayembela basi, bayembela bilamba, bayembela ba voiture, bayembela bambongo na bango banango. Mais bazue le roté. Parce que la vie est dans la parole. Même si au koki koza na mbongo, oza milliardaire, millionnaire, soko zangi parole ya nzambo za pamba. Donc c'est ça qui yango nzambe ndenge asala ki ngolu na ko sala ki na yemba nzembo oyo naki ko comprendre que koza na ba building ne batu balinga balingi bandako balingi bambongo balingi nyonso ba yembela basi ba yembela mibali mais muto azangi parole ya nzambe à vide sans protection. Merci beaucoup maman. Album essaie bimi déjà. Oui. Na ba maison d'édition ni ezali to pour na kozon force ani. Donc ça na ba maison té parce que ce moto ça non ah oui ça
manager na ngai manager na Tony Mangana oyo aza wana ye moto azalaka nango soki moto alingi opesa ye numéro akoko benga po aupa papa Alvin tokotika mpe bacd soki moto alingi abengi papa Alvin arozwa namoni déjà production on a déjà na plateforme nyonso na nini arozwa production on a déjà na producteur un coup une femme maman aujourd'hui producteur oui producteur parce que c'est mon mari eza maison na biso ya nini donc bossala la production Bola Mwanzambe. Ok, merci beaucoup maman pour le album. Tu as contact mon assez, ni ma maman yangwana beaucoup combiner, beaucoup en contact na maman, na biso maman Esther, na moni peu koto lunyaki bonzame mais koto on dirait aucune guerre. Et là il pour comment capitaine ya maswa ou comment? Parce que là on diriger. On diriger commandant. En tout cas, merci beaucoup maman Esther d'être venue. C'est la fin de notre émission. Message no ya souveni au cours de bandeko balanaki du début jusqu'à la fin. On appelle si bandeko no sombote, bandeko surtout va soutenir maison ya appelle na producteur nanga Papi Panzu HDMI. Ça souffle le bagam un mois tendresse, non, la métier comme production. D'autant que producteur a tué à Mwanzambe. Tu makambo ya mobile nangate. Bien sûr que Mwanzambe. Oui, c'est ça. Mais beaucoup cher moko quoi. Oui, cher moko mais na makambo Mwanzambe, toujours le belatango za producteur na bi producteur. Donc so va tuninga pour la mobile na loba pe na lolenge oyo. Producteur faut préciser non maman. Bon, producteur c'est mon mari. OK. Papi Panzu HDMI. Batu ba yebi na kombo HDMI. OK. Manager Tony Mangana. Manager na ngamso aza na Suisse kuna ya Nzambe. Non na bandeko nyonso na bandeko nanga to yembi na bango ensemble. Nzambe vraiment apambola bango. Donc toza na papa Clavier. Donc Nzambe o aza responsable na bango na kati ya groupe. Donc Nzambe vraiment. Comment on est Ozo c'est la Nzamba. Non, groupe déjà Zalara. Groupe et comme Zalara déjà. L'adoration brise les chaînes. OK. Ouais, ça c'est même la salle on a ba YouTube hein, parce que yebi ke Zara bongo déjà. Ndé nzamba pesa de bandakala. Merci beaucoup maman Esther et merci vraiment na ndenge oye. Ba excuse nanga. On a remercié tes pasteurs nanga, il faut remercier. OK. Na pesa pasteur nanga vraiment mbote makasi nzambe apambola ye oyo a soutenir nga na musala oyo oyo nzambe asalaki ke na sima album azwaki kozwa mpe badirective oyo nzambe azakopesa yebisanga en tout cas papa na ngai pasteur Géry Teka nzambe apambola ye mama pasteur Priska Landu nzambe apambola bango makasi. Merci. Merci beaucoup maman, merci Nandenge Oye, merci à vous tous qui nous avez suivis. C'est la fin de notre émission. Merci à mon équipe technique, John qui est derrière la caméra. Merci vraiment maman. Une fois de plus, le bossa caméra, merci Nandenge au comprimé, biso na moi retard oyo. Merci vraiment, que Dieu vous bénisse. Amen. On se retrouve à la prochaine. Bonzambe na Bonzambe Lola. Ezo futa simana to ya ko bakenzamba boy. Donc voyez ce soit na masazo service.